paix, viva. Il est paix, viva. Il est paix, viva. Viva, viva, viva. Tshisekedi, héros national, père de la démocratie, artisan de la paix, Félix Tshisekedi, chef de l'État, président de la République démocratique du Congo. Béton, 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 Biki Rouge. Il est paix, viva. Kabila Kaya, Fayoulou Zé. Fatibe, tombolana loboko ganga bas. Bisoto ganga ka bas poto za la kala mangwe. Boyeto boyete. Soke zalia awate ezaya a. Boyeto boyete. Politique comme tu l'es. IDPS viva. Tozo ke nene information la repère information rapidement pourtant ekeyi. IDPS viva. Lobby Janine Mabunda a convoqué qui ba député il y a FCC nyonso pour bakuta na parlement ba kosi biso na ba media ke bazalaki 308 tolo bato tolo bate bomba bomba bazalaki 70 IDPS viva sur 300 sur 308 oyo balobi na bino na media bazalaki 70 nous avons des preuves IDPS viva tolo baki bakolela ande Etienne alobaki bakolela munoko yambo. Est-ce que bazole la to bazole la te baleli na kinyawa boyeto boyete IDPS viva. Lobby chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a convoqué qui ba généraux nyonso oyo bazo sala musala na Congo bazalaki bango nyonso awa na bokuta ni na bango na mukonza mboka eza na ba mususu oyo bakokende te baza bloqué esuki wana te ba oyo batikali ba, ba, donc basali donc alliance ya sikana mukonza mboka balobi kitoko defendre yo tisuka IDPS viva. Kaka na makambu wana lobi gombe ezalaki ya koinda na butu chika tape mura ba cercle ki gombe mobimba IDPS viva. Viva tolo bato tolo bate viva. Makambu oyo Barnaba uti koloba awa ngana zokene na fongolela bino na fongola tolo fongola te Barnabé abimisi kaka secret o ezalaki ya kobatama. Barnabé ayende ko sauver Congo. Barnabé aye ko sauver mukonza mboka. Bo tenir ye rigueur te ke Barnabé lobi boye a lobi boye non. Barnabé abimisi vérité. Na minute oyo Nemi Mulanya Nemi ye Nazaria Surubewa. Tolobaki amukwata ande. Tolobaki amukwata ande. Bayelaki biso amufunge amukamata na lobi Nemi Mulanya na Azaria Surubewa bakangi bango IDPS viva. Amukwata ande. Tolobaki amukwata ande. Tolobi boye. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, sauf imprévu. Tile 3, chef de l'État azo sala discours oyo kozala salvatrice. IDPS viva. Boyeto boyete. Ezali discours ya elo. Pona kobiki sape. Oyo bapiyaki ande. E komi ta mwana mboka ya Congo alia ase. Na ebisi bino boye. Na fin de l'année oyo riptir ya biloko ya kolea e kozala. Te. Deja chef de l'État a desidaki. Bakangi Rubewa. Bakangi na. Na Nemi Mulanya lobi. Plan ezalaki boye. Kabila Joseph. A sali rébellion, oyo ezalaki na kabinda, nangola, IDPS viva. Baya bata ke Kinshasa, pona koboma mukonzi yambo. IDPS viva. Me makamunyonso ebimina poa. Barnabé nde alobi yango. Makamunyonso ebimina poa sa. Oleke batika ye, pona ke baboma ye. Tosi to bombi e 3 ans, boyeto boyete. Batante chef de l'État lobby IDPS viva. Soki ba cercle ki gombe. Bakangi ba infiltré. Ba infiltré na cité de Loya. Oyo ba kotisaki ke baza ba soda ya sekete IDPS viva. Ok baza ba infiltré. Bakangi lisusu ba mercenaire, ba généraux mercenaire. Oyo bayaki awa. Ba uti na free decide. Baye na mboka oyo lobi musala esalami makasi
Moussala et Salami Makasi, na yebi sibino ke toza ya kosepela. Si les trois chefs de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, azo sala discours, oyo akolo, biso, tope saka information, oyo ezali boeto boete. Tokozonga la makambo ya kala, te, oyo tozolia siko onde, tokolia boeto boete. Masolo ezaki toko, tozo zela chef de l'État, si les trois, azo sala discours, na ye, liboso ya nation. Na linga ki deja na kende. Mais na kokaki kobomba yango te combattant il faut azala ozage yango place nyonso oyo ozali kolala te bayebi sibiso pe boye na yebi ke bakolanda nga na media balanda yango pe nazo senga na mukonza mboka atinda batu na kandolo toyoki na ndolo awa na simba zikida batu bazo sala entraînement chaque jour na butu à partir à 0h 3h du matin bakati baza ba soda ya nani toyebite baza banani pourquoi bazo sala kaka na 3h ba bandi 0h 3h ba oyo bazo landa information comme pas mukonza mboka batala na ndolo wana atabino ba kombata il faut tozali sur likolo ya biso na tozo batela bokonzi na bi eza boeto boete tozo batela bokonzi na biso bino pe bosala enquête oyo na yebi ke batu bakolanda yango bayebisa na mukonza mboka batu bazo sala entraînement na ndolo wana bazo banda 0h ti 3h bakati bazo salela yango nini tozala kana kibomango tozala kitona tozana efo babisika ko sala entraînement zebele mais pona kinini ka awa donc tokolandela bango ti suka kabila onga na zolo bala mino lelo plan ya sorti ya crise ya Congo pona Congo to bima na crise o tozana ngo eza liwa ya kabila boye to boyete nalobi poto bima na to bima na crise na Congo eza liwa ya kabila boye to boyete kabila nde aza crise ya Congo yango tozana posa ya liwa na ye. Toza la posse l'or moussoute, toza la posse à Lyon, Lyonne, Kabila Bomi Batu Ande, Apia Congo Ande, Tanae et Sili, Nalikambo, oh Balobi Awa, oh Babengi Siena et États-Unis, Eza Boye, Mwanamboka Mike Amer, Alobi Boye, États-Unis, na investir ya président na Bango, Babengi Saka Badinitaire, te, c'est-à-dire Babengi Saka Bapaya, te. Donc, il y a des Américains. Donc, il n'y a pas de kendete. Il y a des gens qui ont été Kabila. Il y a des gens qui ont été. Kabila est plus que Hitler. Hitler a terrorisé le monde du lobby. Le lot Kabila est plus que Hitler. Kabila saliba ma belle. Le lot ce qui Chine a fait la mounoko, c'est Kabila. Le lot ce qui est Corée, comme un hôtel, mais les États-Unis, c'est Kabila. A te ke li bango iranou mi akongo ande. Eza tamba sila na ye. Na mboka na biso, ne toza boye. Toza na presence ya ba force ebele na zali boso ya kamera. De jeza au. Mwa na mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Auti na sadek boyete boyete. Ba ordone na discours oyo asalaki. Ya Nations Unies dernièrement. Asena ki force ya intervention rapide boyeto boyeto bakorde yango brigade ya intervention rapide ezoya na Congo pe basoda oyo ya MONUSCO obaza awa bakolongwa progressivement na lingina lo bana ba notable ya Katanga bino ba notable ya Katanga zamba zomona bino pe peuple congolais zomona bino mais lo nyonso oyo bolingi bosala na ebisi bino ko simba te. Plan au bozana ngona Kabila pona Katanga bino ba notable ya Katanga plan bozana ngona Kabila peuple congolais zomona bino pe na Nzambe lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akabara mboka ona maboko ya Nzambe c'est-à-dire oyo nyonso boko sala eko sala eloko te au contraire boko landa Barnabé na prison ndenge akeyi soki bobimi na makambu oyo te. Ce qui est quitté, beaucoup l'ont à Barnabé, pour tous ça déjà n'avait information ni en tout. Bah outi ko kanga 40 Rwandais, na bouclage oyo et salamaki na Goma, bouclage et salami, bah kangi 40 Rwandais, na ba arme lourde, oyo bazaka kana posa ba kota terrain pe désolation na kata Congo. Mais tolobi boye, makam nyonso bozo sala eko simba te, bobo sanate na mboka o Kinshasa. Tokangaka ba Rwandais na maboko na ba armes lourdes. Boyete boyete. Kabila kobosa na te.
tozo sala marche moko ya makasi oyo tozo ya kingakati biso ba kombata to kangayo boyeto boyete tozo c'est la mordor de ya parti soki parti pesi mordor marche na biso za vers kingakati doko kangayo na maboko kaka ndenge papa etse na lobaka bokangela nga mwana wana bo ligote ye bokangela nga boyeto boyete alobaki yango to alobaki yango te doko kangayo toko ligote pe toko ya na ye vivant toko chaye ana ponga bi Congolais nyonso akoyana finit tozo chuba ina nzoto tia kukufa tolobi po kongwe bi mana crise il faut liwa ya kabila bezalo ko mususu te il est pers vivant bona ko chité alina yo ka ba question viva les hommes malades azongi singa information na bosana ki lelo date nini le 1er décembre lobby les deux hein tozo yamba secrétaire général ya union africaine azoya awa ti les 4 pour la préparatif ya élection ya Félix Tshisekedi comme président de l'Union africaine. Il est bien suivant. Aza déjà président de l'Union africaine. Ata Kabila a sa l'Union. Lobby les deux. Na lobby les deux. Tozo yamba secrétaire général. Oyo Asimbi Oyawana. Asimbi Union africaine. Awana Kinshasa. Pour la préparatif. Il y a élection du président Tshisekedi comme président de l'Union africaine. Donc, l'Union se bat. Bazolo beza babouli ya. Beza babouli ya. Beza diamba bameli ne bazolo ba. Barossa la Félix c'est l'autre côté. Tshisekedi a kasara Mobutu boye. Mobutu aligna comme président de l'Union africaine. Tangouana. Mobutu a tongi cité de l'eau ya haute aux monawana. Papa Etienne Ayoki que Mobutu a comme président de l'Union africaine. Mobutu a kuna na l'Union africaine. Bazol kaba commissaire Mokonde. Qu'est-ce que Tshisekedi avait fait? Akei komitika na kaya kibomango bakangaye na mutuka. Bakangiye RFI Beleli. Tant RFI Beleli ke bakangi Tshisekedi mais Mobutu yo lobby ozokoma mokonzi na l'Union africaine. Okangi mutu wana pona nini? Nde Mobutu asenga kabatika alimeza mais geste kaka oya salaka kanga Tshisekedi eratisaye pouvoir eratisaye poste wana kozonga ya Mobutu na kanda bebi simbonga tongi awa abomaka ba soda wana nyonso donc Félix Tshisekedi azad dalebon boza na labino kali bezana lelo moko te ekoratisaye poste wana ekoratisaye akamba Afrique donc lobby les deux tozoya mbaba tu ya une africaine awa pona bakoka kosala ba travail pour la Mukondia Sika, Oyo Azokoma na Union africaine, Oyo Tobeni Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Question. Oyo Nyonso Boyoki, on a top Congo. Oh boye boye boye. Kabila voyage, te. Kabila Tozana et Awa. Perko voyage, te. Yozana Makanisa, on la rébellion. Ozana Makanisia, Kopelisa Mboka Moto. Ozong sa Congo, si ma 50 ans. Hein? Allez, Batiki Oyo Bimi. Boka weza ya tatana yo, Rube wa yewana bakangie kuna, nane mi, ake ndabi misabango. Bazana aner, bazana kashwa aner au. Ake ndabi misabango. Kabila bimite ndeko kabila zao, peako bimate. Question. Tango ba journaliste babalo tuna question. Alobi boye, tosi to découvrir chimie. Chimie, yako komi sa beton en poussière. Lobi batu babanola nangatawa na manako sala emission awa. Nalobaki yango, Nemia Lobinini, tu découvris déjà chimie, yako komisa, béton poussière. Yango na bakosa ki ben filtre na cité de Loyat. Pona bakoka koboma mkonza mboka. Me bakangi bango ande. Makamnyo seza makamba olobate. Question.